Nzambe azwa lokumu, Nzambe azwa nkembo, pokwa elamu bisika nyonso tozwami mpona kolanda oyo ezolekana pokwa malelo. Toyebi ete pokwa oyo tozobanda losambo na biso, yango tozoreveye yo mama, papa, jeune sœur, bisika nyonso bozolanda biso na pokwa malelo. Tobengi yo banda deja kopusana, soko olalaki lamuka, soko ovandaki ekomi ntango ozwa position oyo ekoki, po te toyeba kozwa ntango ya losambo na biso. Eza mardi losambo oyo ekokambama epai ya papa na biso oyo azali ange de l'église ya étoile brillante du matin. Yango tobengi yo banda kozwa position ya malamu. Bible eyebisi biso ete prier sans cesse, bondela na kolemba te. Tokomi na ntango ete bien aimé dans le Seigneur, eza ntango mosusu ya kolala te, me komi ntango moto nyonso kozala ya kotelema na losambo, na koluka Nzambe, na koluka Nzambe na lolenge nyonso. Yango tozotika ntango oyo ete Nzambe azobanda na biso losambo na biso. Tozali na 1 heure avec Jésus, tozobanda totiki nzela epai ya papa na biso, azali kosambela mpe azali kointroduire biso na nyonso ekoleka na pokwa malelo. Amen. Amen. Ok, toyoki mama introduire biso na losambo na biso ya premier jour oyo, ouverture ya chaîne na biso ya EBM, étoile brillante du matin. C'est pour cela toko tonda Nzambe na oya sali na oya ko continuer kosala pona biso bana na Nzambe. Bien aimé, landa biso na prière oyo okozala déçu te, parce que Jésus-Christ est vivant. Tobondeli Seigneur, topesi yo merci. Nzambe ya solo, le véritable Dieu, c'est toi Jésus-Christ. Totiki nzela epai na yo Saint-Esprit, oyeba koconduire biso, posa na biso mama, papa, elenge mwasi mobali, oyo nkolo azali kolanda biso, amona que Jésus-Christ aza mokonzi. C'est pour cela Seigneur, tokabi manso na maboko na yo, liboso Seigneur, tozali kolanda exhortation oyo nkolo na nga tobandi mpona lokumu na yo Yesu. Ozali Nzambe na kombo na Yesu. Amen. Ok, tofungoli ba Bible na biso, toza na exhortation ya moke. Balobi na biso na Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, balobi na biso. Cependant, Saul, respirant encore la menace et le meurtre contre les disciples du Seigneur, s'est rendu chez les souverains sacrificateurs et lui demanda des lettres pour les synagogues de Damas, afin que, s'il trouvait des partisans de la nouvelle doctrine, hommes ou femmes, il les amena liés à Jérusalem. Comme il était en chemin et qu'il approchait de Damas, tout à coup une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Il tomba par terre et il entendit une voix qui lui disait: Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Tosuki wana pona kotalisa biso exhortation o tozali kosala, tozali koyoka, ezali histoire vraie o ezali vérité, epesameli biso na Acte des Apôtres ebandeli ya église. Kuna bazali kotalisa biso likambo etali Saul. Saul, Bible ezali koloba, azalaki ko respirer encore la menace et les meurtres contre les disciples du Seigneur. Pourquoi? Soki tozongi na chapitre 8 verset 1, tokomona Saul avait approuvé le meurtre d'Étienne. Or Étienne azalaki serviteur de Dieu, mais moto abetaki ndanga asiniaki nyonso baboma Étienne ezalaki Saul de Tarse, ye moto apesaki nzela baboma ye. Alors ntango tozali kozonga na chapitre 9, tozali komona attitude oyo azalaki na yango.
Or tant tozali komona bazali koloba azalaki na menace et meurtre, toyebi menace ezalaka ndenge nini, menace eyaka na nzela nini. Tango tozali komona ezali pe kanda elikambo ya mabe na kati ya motema ya moto, soki azali komenase moto, suka na yango koboma ezalaka. Moto amenasaka moninga, suka na yango ezalaka koboma. Alors ekambo wana ekotaki na motema ya Saul. Alors tango totali moto ya liboso abomaki ezalaki Etienne. Ake lisusu na menace wana, menace wana amenase lisusu aboma lisusu ba disciple ya Jésus Christ. Alors likambo wana eza pe na bato ebele. Bato ebele baza na monde oyo bazali na likambo wana, bazali ko respire eloko wana na vie na bango. Akoki kozala mokolo mwasi mobali, elenge mwasi elenge mobali, mais azali ko respire eloko wana. So totali na chapitre na biso 7 tokomona tango bazalaki ko bwakela Etienne mabanga, bato wana bazwaki bilamba na bango bakende kotia na makolo ya Saul. Puis Saul andimaki babomba Etienne. Ma soeur, mon frère, lelo ezali tour na biso pe tozali koyoka maloba na Nzambe oyo. Bisika yo ozali ko respirer nini? Est-ce que ozali ko respirer la crainte de l'Éternel lokola Yesu na Esaïe chapitre 11 verset 3 azalaki ko respirer la crainte de l'Éternel? Est-ce que yo ozali ko respirer la crainte de l'Éternel ou ozali ko respirer menace et meurtre? Pona basali na Nzambe, pona bato bazana mokili, yango ekomema biso na prière toyeba kobondela Nzambe, parce que lelo likambo wana ezali kosalema mingi, ezali kosalema na se na moi oyo bato bazali ko respirer menace et meurtre pona bandeko na bango, ezala katikati na ba famille, ezala partout, ezali kosalema, tozali komona yango katikati na mokili oyo. Mais pona biso yango ezali sujet ekomema biso na prière, sujet munene oyo ekokotisa biso na prière. Nayebi ete Seigneur akosunga biso pe akomema biso na nyonso. Mais suka na yango atako ya bomaki apesaki nzela baboma Etienne, azlingaki pe a continuer kaka kosala yango, a continuer kosala yango. C'est pour cela azwaki mikanda, il faut kende na Damas na Syrie, akende pe kotala ba o bakotisi doctrine ya Jésus Christ po ete akanga bango amema bango bankota prison. Mais na kati ya nzela akutanaki na lumière. Or la lumière c'est Jésus Christ. Akutani la lumière na nzela abambami na mabele. Pona kotali sete likambo nyonso ezalaka na suka na yango. Okoki kobanda yango, tika na sala moninga boy, tika na sala moto boy, tika na sala boy, mais suka na yango okomona likambo oyo Nzambe akosala pona yo. C'est pour cela lelo ezali jour oyo Nzambe, nuit oyo Nzambe abongisaki pona biso toza na prière. Prière oyo ekomema biso na koyeba eloko nini Nzambe akosala pona biso. Bisika yo ozali lokola tozali kobanda prière oyo mibongisa pona koyamba yango, accompagner biso okomona loboko na Nzambe, parce que la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Bisika yo ozali, même ata ozali wapi ozali kolanda biso, loboko na Nzambe eza na nguya ya kobikisa yo. Bisika yo ozali na o etali menace et meurtre. Na yebi ete ba mususu baza ya kobombama pona likambo etali baza ko menacer bango, baza ko kanela bango, baboma bango, mais Nzambe aza na nguya ya kobikisa yo. Yango wana exhortation otozwi yango ezali komema biso na prière banda na tango oyo tobandi. Amen. Amen. Yango wana tokoti na prière na biso. Bisika yo zali mon frère, ma soeur, papa, maman. Likambo oyo tokobondela etali biso nyonso, etali yo na ngai. Yango wana tokobondela sujet ya liboso tozali kopesa likambo etali menace et meurtre. Nayebi te bisika yo ozali, nayebi yo te, nayebi famille na yo te, nayebi ndenge yo ozalaka te,
na ndenge nayebi ndenge yo vivaka te, mais sika yo ozali menacé pe ozali kobanga bakoki koboma yo. Pona nini? Tango mosusu ezali lopango, oza na problème ya lopango bisika yo ozali, lopango na bandeko na yo, bandeko na yo baye mabe bisika yo ozali, balingi basala yo mabe, bazo menacer yo pona vente ya lupango, pe sima na yango bazali kokanela yo soki vente ya lupango esalemi te, bateki lupango wana te, yebaka ete sima ya menace meurtre ezali. Yango nazali koyebisa yo mon frère bisika yo ozali, ma soeur bisika yo ozali kolandanga na prière oyo, accompagner yango po ete Nzambe azwa loboko atia likolo na yo okutana likama te. Tango mosusu bisika yo ozali na ba problème, bazo menacer yo pona problème etali musala. Na musala bazali ko menacer yo, cause ezali nini? Parce que olingi kokota na bandako wana baninga bakota te. Yebaka ete oyebi yango bazo menacer yo, balingi baboma musala na yo. Mais soki ondimi Jésus Christ azana nguya ya kosala miracle na vie na yo, okomona loboko na Nzambe. Eloko mosusu na koki koloba, ozali menacé na église parce que obimisaki vérité moko na kati ya église. Olingaki te likambo ya mabe ekotaki na église, olingaki te likambo wana esalema, mais ozali menacé, ozali susu na kimia te. Ozomona lokola liwa ezali koyela yo. Yango wana okolanda biso na prière otokosala, okomona loboko na Nzambe likolo na yo. Ozali na problème, oza na raison, eza na parquet, eza na maboko ya l'État, oza na raison, mais likambo wana ezali koluka basala yo mabe, oza menacé, ozomona même liwa ebongisa bipo na yo. Lelo oyo lokola toza elongo na prière, tokobondela Nzambe, loboko na Nzambe eza mokuse te pona kobikisa yo. Ozali menacé na maladie, o ezali kotungisa yo, ezali ko se répéter tango nyonso. Ozali menacé, obali même koloba kosenga liwa. Pona nini maladie wana ezali kotungisa yo tango nyonso. Oye kolongwa mosusu e remplacer, oye kolongwa mosusu e ko remplacer, mais eloko nazali kosenga epai na yo, landa biso na prière oyo. Nazali kobakisa lisusu eloko mosusu, ozali menacé, lelo oyo ozali kosala ba affaire, okomona ozokende liboso, okomona mbala moko okiti. Bakolekisa yo même 3 mois, 4 mois, okeli liboso, mais komona tango mosusu okiti. Menace wana ezali kouta na monde ya ténèbres. Papa bisika yo ozali, même na kati ya ndako na yo, oza menacé parce que ozali moto moko ofongola porte ya vie, ya libota na yo, ndako ekoma menacé. C'est pour cela tokobondela Nzambe liwa eza kolanda menace wana. Mais lokola Yesu azana bomoi, tokobondela Nzambe. C'est pour cela lokola nazana équipe tozana yango, tokobondela Nzambe pona bino nyonso bozali menacé na kombo na Yesu. Tobondeli Nzambe, tozali kopesa merci epai na yo Nzambe na bomoi, tozali kopesa lokumu epai na yo Nzambe. Tala Seigneur, bandeko na biso basali menacé Seigneur, ezana ba o basali menacé Seigneur, na misala na bango bazali kosala, bazali menacé Seigneur. Bamosusu nkolo na ngai bakimi bamboka bisika bazali, bakimi Seigneur pona ba menace za makasi. Oh Nzambe, lokolo zali un Dieu vivant, le véritable Dieu Seigneur. Tozali kosenga na kombo na Yesu, baye nyonso Seigneur bazali menacé, pe Nzambe na bikamo Seigneur ezala pona mapango, Nzambe na bikamo ezala pona mapango, Nzambe na bikamo bazali menacé. Nzambe azana raison, mais bazopesa ye tort.
Oh Seigneur Jésus-Christ, Seigneur, opesi biso pouvoir. Likolo ya ba serpent, likolo ya ba scorpion, likolo ya milimu mabe. Oh Seigneur, les mauvais esprits, et rien ne pourra nous nuire, Seigneur. C'est pour cela encore na bikama ba menace nyonso. Nzambe, oyo baninga bazali kosala na baninga. Nzambe na kombo na Yesu. Ba Seigneur bazali menacé na kati ya libota. Bako na problème ya lopango. Bako bazali menacé, Seigneur. Pona musala bazali kosala. Parce que Seigneur baboyi. Nzambe kokota na bisala ya mabe. Bazali menacé kono na bikamwa. Parce que Seigneur balingi ko remplacer membre ya famille. Nzambe nkolo balingi ko boma bisala na bango. Na kombo na Yesu. Seigneur ozali solution pona bango. Na kombo na Yesu. Jésus-Christ ozali solution pona bango. Nzambe bayenkolo na bikamwa bazali menacé. Nzambe bazana raison na likambo ezali koleka na église. Mais Nzambe bazali kokanela bango. Nzambe babebisa bango. Même ko empoisonner bango. Na kombo na Yesu. Seigneur, ozana makoki ya kobikisa bango. Ozana makoki ya kosala katikati na vie na bango. Parce que oza monene. Nzambe ezana ba oyo Seigneur bazali menacé katikati na ba foyer na bango. Seigneur batekaka bazali koteka, mais Nzambe bazali menacé na musala bazali kosala. Oh Nzambe lokolo zali un Dieu vivant, Dieu oya sali likolo penacé. Nzambe tozali kosenga loboko na yo ezala likolo na bango. Loboko na yo eyeba kobatela bango. Loboko na yo eyeba kopesa bango kimia. Parce que ozali Nzambe monene. Seigneur, au changer l'eau en vin. Seigneur, ozana makoki ya ko changer situation wana ebongwa na situation ya malamu. Ozali Nzambe ya solo yango wana Seigneur, oza Nzambe ya solo pona biso. Seigneur, tala ba mosusu Nzambe bazali menacé na maladie, bazokoka lisusu te, bazokoka lisusu te Seigneur, bazakomimona liwa yango yo maladie ezali koyata ntango nyonso oye longwe mususu remplacer, oye longwe mususu remplacer, balembi bazo dépenser mbongo. Nzambe bisika bazali kolanda biso. Seigneur, opesa bango kimia, opesa bango kimia, opesa bango kimia. Seigneur, bamosusu bazali menacé na milimu oyo ezali komona na te. Seigneur, bazali kokoka kolala te, bazali kokoka kolala te. O Nzambe eza na moko azalaki koyebisa ngai mosali na Nzambe naza komona elilingi ya mabe ezali koyela nga butu na moi. Ntango na kotala ye akimi, ntango na kolamuka aza na nga elongo, ntango na kolamuka aza na nga elongo. Soki nalingi koganga kangi nga monoko, soki nalingi koganga kangi nga monoko, melokola yo ozali Nzambe oyo asalaka misala na kokamwa, oyo abebisa buluya nyonso ya Satan sur la croix. Seigneur, tozali kosenga na kombo na Yesu. Seigneur, bazwa kimia na kombo na Yesu, bazwa kimia. Bamosusu Nzambe bazali komenase bango na likambo oyo eyebani te, oyo eyebani te. Mais Nzambe azali menase, azali koloba nasala eloko te, na finga moto te. Mais Seigneur nazali menase, azali kolela butu na moi. Nzambe yokela bango, yokela biso bisika bazali. Nzambe bazwa kimia bisika menace wana. Nzambe ezala na kimia, ozali Nzambe pona bango. Yango wana Seigneur, tokabi bango epai na yo, ozali Nzambe munene na kombo na Yesu. Non tokobondela eza na ba mosusu, ba mama mosusu bazali kolela, mibali bazali komenase bango, baboti bana bana bakoli. Mais mobali abandi komenase ye, alingi ye lisusu na libala te, alingi mariage ekufa,
alingi mariage ekufa parce que azwaki mwasi moko pembeni. Mwasi wana soki alambi ye soki alambi ye te toyebi te, me alingi lisusu mwasi na ye te, azo menace ye. Mama bisika yo ozali osilaki deja kokanga biloko eza wana kaka bitumba ezali mobali abimisa biloko wana azali komenace yo. Eza na bandeko mosusu bisika ye azali menace atika libala. Cause ezali nini? Parce que mobali azwi ndako mosusu, alingi mwasi oyo akokota na ndako wana azala mwasi ya sika, alingi te mwasi ya kala baboti na ye mwana kaka moko, me alingi te akota na ndako wana, alingi abima azwa mwasi mosusu akotisa. Mwasi azali kolela, aza menace. Tokobondela pona ye, tokobondela pona yo. Bozali ebele, bozali menace na mabala. Oh, tala ozwi fiancé wana yo ozwi. Oh, menace ekoti. Batu babadi kokende koloba, okoki koloba na fiancé, akobala yete. Me tokobondela Nzambe, ba menace wana, tokobondela Nzambe asala. Eza na mama ozana zemi ozana yango, ezali kome menace ekoti na zemi wana po eleka esopana. Mitoko bondela Nzambe asala, atia loboko likolo na yo. Tokobondela Nzambe na kombo na Yesu. Tobondeli Nzambe oza munene, Nzambe ozali Nzambe na nguya. Tala encore na bikamwa Seigneur, le Dieu des miracles, le Dieu des miracles. Ezali yo Seigneur Jésus-Christ. Tala ezana ba mama Seigneur bazana mikumba, Nzambe bazana bazemi, menkoro na bikamwa zemi ezali menace. Nzambe bisika ya azali nkolo oyo azali kolanda biso azana problème oyo Nzambe moboko na yo eza mokuse. La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Yeba kobikisa, yeba kosala miracle parce que oza monene. Nzambe ezana ba oyo Nzambe bazali menace na mabala na bango, bazali menace. Nzambe azali kokoka lisusu te, ba menace mobali azali kosala, ba menace mobali azali kosala. Anime Seigneur na menace de meurtre. Nzambe akomi na niveau meme ya koboma mwasi, ya kobebisa mwasi, ya kobamba mwasi eloko ya mabe. Belokola yo ozali Nzambe, ba Seigneur ba mama bazali menace. Nzambe na kati ya mabala, Nzambe na bikamwa kaka yo Seigneur ozana makoki ya kosala, kaka yo Seigneur ozana makoki ya kosala ya minene. Ya mwana Seigneur tokabi bango na maboko na yo, tokabi bango na maboko na yo. Ozali Nzambe ya solo. Nzambe ezana bakoyo Seigneur azwi mobali, azwi fiança ekoti, ba proposer babala ye, mais Nzambe menace ekoti libala ekufa parce que oyo ba camarade baninga bakoti na problème wana pona koboma yango Seigneur na kombo na Yesu. Seigneur esprit wana ya sol Nzambe ekoti na ba mama songolo, ba sœur songolo pona koboma libala ya bato, koboma libala ya bato na kombo na Yesu. Tozali kobebisa yango Nzambe na nguya, tolingi komona puissance na yo korenye katikati na ba oto zali kobondela pona bango. Nzambe na nga lokolo zali Nzambe na yebiete Seigneur ozali kosala. Tala ezana mama Seigneur azali menace parce que azobota kaka bana basi azako na Nzambe opesi ye na mwana mobali te. Seigneur mobali aza ya kosilika na colère ya makasi, abali komenace aboma libala. Cause ezali nini? Parce que Seigneur mwasi azali kobota bana ya basi, ya mobali azali koya te, ya mobali azali komona na te kanda e makasi. Seigneur
soki azali kolanda biso nzambe tosengi nkolo na bikamwa loboko na yo ezala likolo na ye obatela ye osunga ye parce que oza monene nzambe na bikamwa tozali kobelela yo parce que ozali nzambe na bomoi eza na baoyo seigneur lokola seigneur akenda kozwa mobali mwasi mosusu nzambe akomi na makanisi ya mabe bamenase azali kosala na mwasi nzambe mwasi azali kotuna pourkui bamenase ya boye azali korepondre te parce que posa na ye ezali mwasi wana ya ndako akende ya sika aya yango wana seigneur tozali kosenga bisika menace e meurtre ezali nzambe sopa kimia nzambe sopa kimia parce que oza monene yango wana kristo mwana na nzambe tozali kotombola bonzambe na yo likolo na nyonso nzambe toyebi ete bisika yo osalaka seigneur emonanaka bisika yo osalaka makambo ya minene esalemaka nzambe aza na pouvoir nkolo na bikamwa satan oza na pouvoir ya komenase bana na bato te parce que ozali kokota kati na bato mpona komenase nzambe tala nkolo na bikamwa toza na bakayen baoyo nyonso bakoti esprit ya kayen ekoti kati na bango seigneur ya koboma ya kobebisa ya kopanza me yesu lokolo ozali nzambe na nkombo na yesu oza na nguya te na nkombo na yesu satan oza na nguya te yango wana seigneur tozali kobelela yo nzambe na bikamwa tolingi komona yo na nkombo na yesu non tozali kaka na likambo oyo etali menace et meurtre tokobondela eza na ndeko moko kati na mokili ozali kolanda biso ozali menacé à cause ya échange de paroles bosalaki na ndeko songolo de échange de paroles bosalaki alakisaki yo musapi alobi ete okomona okoyeba nga nazali nani soko longwe na mokili oyo te longola kombo na nga ebangisaka yo te lelo ebangisaka yo te lelo tokobondela nzambe oyo amenasaka ezali aza kobosanaka eza na moto moko oyo amenasaki mai mer rouge ekabwanaki na biteni mibale amenasaki yango oyo azali likolo na nyonso azali tokobondela mpo na ndeko wana oyo azali menase batiaki mosapi kati na ye tokotala nani akolonga tobondeli na nkombo na yesu nzambe oza nzambe munene nzambe na ngai ozali nzambe ya solo tala seigneur eza na bandeko nzambe seigneur basalaki échange de paroles nzambe na moninga me nkolo na bikama maloba ebimaki bokoyeba tokotala nani akolonga nzambe na nga eza mpo na likambo na kati ya wenze bisika bato batekaka nzambe na nga eza likambo kati na famille eza likambo nkolo na bikamwa kati na musala eza likambo nkolo na bikamwa kati na badiskussion ya bana eza likambo seigneur oyo bato bakoki kobongisa me nzambe na suka na yango misapi ebimaki maloba ya mabe ebimaki tokotala nani akoganie soki ngai nakoganie soki yo koganie oh longola mosapi na nga me nakokweisa yo nakotia mutu na yo na se nzambe baenkolo na bikamwa baloba maloba wana baza kobanga baza kolenga seigneur oza na makoki seigneur ya kolongola likambo wana katikati na vi na bango longola kobanga katikati na vi na bango longola kolenga kati na bavi na bango parce que ozali nzambe yango wana seigneur tala nkolo na bikamwa likambo ya boye ememaka bato seigneur meme na monde ya ténèbre ekei na monde ya ténèbre bamenase ekoti na monde ya ténèbre me lokola yo ozali nzambe na kombo na yesu jésus-christ le véritable dieu jésus-christ le véritable dieu oza na makoki ya kobikisa ndeko oyo nzambe na nga azali kotambola mutu ekomi trouble parce que aza na kimia te nzambe bamenance oyo eleki bamenance elekeli ye ekomi seigneur bazali kotinda na sms
okotalisa ye kolobela ye ke bakosala ye mabe nzambe yoka mawa mpona bandeko wana nandimi ete seigneur priere oyo tozali kosala nzambe okotalisa ke yo ozali mokonzi nzambe okotalisa ke oza monene nzambe okotalisa koza nzambe na bikamwa yango wana kristo mwana na nzambe nazali kotombola bonzambe na yo nazali kokumisa bonzambe na yo parce ke ozali nzambe malamu nzambe na bikamwa tombwama nzambe na bikamwa zwa lokumu nzambe na bikamwa zwa nkembo na mabondeli oyo nzambe tozali kosala parce ke oza monene yango wana seigneur nazali kotombola kombo na yo mozalisi ya likolo mpe na se na bolamu ozali kosala kati na biso ozali nzambe monene na kombo na yesu. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Alleluia, alleluia, alleluia na Yesu. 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 Non tokobondela ozali na kati ya ndako boza mwasi na mobali boza na bana depuis bokotisa mopaya na ndako na bino mopaya wana avant akota na ndako badiscussion ezalaki entre mwasi na mobali badiscussion ezalaki ya makasi sika wa menace ebandi kokota na ndako lokola bayokaki mwana wana azali kozonga makambo menace ekoti sika na kati ya ndako makambo ezali kotosa lisusu te makambo ezali kotambola lisusu te a cause ya moto oyo bokotisaki na ndako na bino bamenace ezali kouta libanda bamenace ezali kouta libanda ezali kokota amemeli bino baproblème me lokola nzambe azali nzambe na kimia nzambe oyo asimbaka nyonso na loboko na ye oyo ezali impossible epai na bato ezali possible epai na nzambe tokobondela nzambe kimia ekota eza na moto wana makambo nyonso elekaka na ndako na bino abimisaka yango libanda informateur munene ezali ye aza na telefone kutu te me ndenge makambo wana ekomaka na famille bino boyebaka te tokobondela nzambe asopa kimia na ndako na bino oyo nyonso informateur oyo aza na kati ya ndako nzambe akanga munoko na ye ndenge akangaki minoko ya balion oyo bazalaki na libulu elongo na Daniel tobondeli na kombo na Yesu nzambe tata na biso na likolo ozali nzambe ya solo nzambe tala libota oyo nzambe bamenance ya makasi katikati na ndako na bango bamenance ya makasi na kati ya libota na bango parce que Seigneur balukaki yo nzambe te po ete baintroduire moto oyo membre ya famille ya mwasi membre ya famille ya mobali
bakotisaki ye na kati ya ndako na bango tala bamenance ekoti na ndako cause ezali nini parce que akomi koinforme makambo nyonso ezali koleka na ndako na libanda ememi baproblème bitumba ekoti nzambe bisika bazali kolanda biso nzambe na kombo na Yesu balibota wana bazwa kimia na kombo na Yesu libota wana bazwa kimia Seigneur oyo nkolo na bikamo azali kobimisa oh Seigneur basekre ya ndako azali kobimisa basekre ya ndako ekotisi bitumba na kati ya ndako bamenance ekoti babandi komenase famille ya mwasi babandi komenase ndeko na bango ya mwasi bafamille ya mobali babandi komenase ndeko na bango ya mobali nzambe makambo mpe machange na ndako nzambe na nga tozali kosenga na kombo na Yesu Seigneur osopa kimia na libota oyo na kombo na Yesu osopa kimia na libota oyo parce que ozali nzambe Seigneur ozali mokonzi likolo na nyonso nzambe na nguya tala nkolo na bikamwa ozali nzambe ya solo oh Seigneur sans toi nkolo na ngai elonga ezali te parce que olobi sans moi vous ne pouvez rien faire sans Jésus-Christ Seigneur tokokoka eloko te bakokoka eloko te bisika bazali yango wana Kristo mwana na nzambe tozali kosenga na main de l'Éternel kosopa kimia la main de l'Éternel kosala la main de l'Éternel kosala ya minene mpona nkembo na yo ozali nzambe oyo azali komona nyonso ozali nzambe oyo azali kosala nyonso ozali nzambe na nguya parce que nkolo na mika ozali nzambe munene na nkombo na Yesu oui tozali kobondela mpona ndeko moko ozali kolanda biso ozali menace okima ndako parce que bato moko bazali koya koluka yo balobi soki bazwi yo bakobebisa yo soki bazwi yo bakoboma yo oza en clandestinité bisika yo ozali ezoyebana te ozali kaka na telefone wana lokolo ozali kolanda biso tokobondela nzambe aboma misu na bango oya molili oyo ezali kotinda baluka yo mpo babebisa yo otiki mwasi otiki bana otiki bandeko na yo ozomonana te parce que ozali menacé tokobondela nzambe asala miracle na vie na yo tobondeli na nkombo na Yesu nzambe tata na biso na likolo nzambe na bikamwa nzambe na nguya tala ndeko na biso Seigneur aye wana akimi ndako akimi famille nzambe atiki bana nkolo na bikamwa likambo moko elekaki nzambe lokolo ozali nzambe munene bisika ye azali nzambe Seigneur simba ye bisika ye azali nzambe batela ye nzambe na bikamwa aza koyeba lisusu te bana baza wapi libota baza wapi aza koyeba lisusu te mosala ekufi parce que ba inconi bazali koya koluka ye na likambo oyo ayebi ata mutu te ata makolo te me lokola yo ozali nzambe tozali kosenga na nkombo na Yesu nzambe na nguya loboko na yo ezala likolo na ye protégé Seigneur biso toyebi ye te me yo Seigneur oyebi ye biso toza komona ye te me yo Seigneur ozali komona ye nzambe na nguya yo nde nkolo na bikamwa ozali nzambe yo nde nkolo na bikamwa ozali nzambe ya solo yo nde nkolo na bikamwa oza bolamu mpona biso Seigneur Jésus olobi car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle nzambe na nga mon frère oyo nkolo na bikamwa Seigneur aza na problème oyo Seigneur
soki andimi yo nayebi ete nkolo na bikamu soki esika ye azali koyoka nzambe andima kaka yo Yesu akomona miracle akomona puissance na yo akomona présence na yo nzambe na bikamu katikati na vi na ye parce que oza munene yango wana Kristo mwana na nzambe tozali kobelela yo Kristo mwana na nzambe tolingi komona yo ozali nzambe katikati na biso nzambe na bomoi kati na biso o Seigneur Jésus oyatikaka bana na ye te oyasimbaka mabota nzambe ozali kopesa mbula na bato malamu ozali kopesa mpe na bato mabe ozali kotalisa nature na yo ke oza nzambe esalema na bayenkolo na bikamwa bayebi yo memba o bayebi yo te nzambe otalisa bango ke yo ozali nzambe na nguya parce ke ozali nzambe na elonga na nkombo na Yesu. Non tozali ka na prière tozali kobondela mpona ndeko moko oui ozali kolanda biso ndeko na yo aza na koma la vie et la mort menace ya liwa eza kati na ye bodésespéré bozomona ke non menace ebanda kala asali un mois vie ya menace maladie ntango nyonso azokoka te mais sikoyo aza na koma bozolela bozoganga bozomona eloko ya kosala te me tokobondela nzambe oyo asali likolo mpe na se lokola azali menace na liwa ezala bisika ye azali Saint-Esprit asimba ye eza mpe na bandeko boza kozela ndeko na bino basi babimisi ye na hôpital azali menace na liwa babimisa ye na hôpital désespoir ekota bozali kozela kaka mokolo oya kotika mokili mais la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver tobondeli na nkombo na Yesu nzambe nanga ozali nzambe ya solo nzambe oya leki na nyonso nzambe oya sekwisaki Lazare nzambe oya sekwisaki Lazare oza na nguya ya kosala miracle ya ndeko oyo nzambe ya mwasi to mobali nzambe eza na mwana muke nzambe aza na koma nzambe na nga aza na koma Seigneur o nkolo oyo azali kolanda biso azali membre ya famille wana Seigneur désespoir ekoti baza koyeba lisu te ndenge bakoki kosala bazali kosombisa bango bakisi mais résultat ya malamu eza te Seigneur tozali kosenga na nkombo na Yesu bisika ndeko wana azali na koma nzambe azala mukolo azala mwana muke Seigneur loboko na yo Seigneur ezala likolo na ye nzambe lokolo sekwisaki Lazare nzambe oza na nguya ya kosekwisa ye nzambe na nga merci mkono na nga parce que loboko ezali koningana miso ebandi kofungwama nzambe mpona lokumu na yo nzambe oza munene tala nkolo na bikamwa babimisa bango na hôpital Seigneur babimisa bango Seigneur mpona nini bazali kozela tango akufa bazali kozela mokolo akufa diable mpe asinye butu ya lelo akufa me lokola Jésus Christ oza na bomoi oyo azali kolanda biso baza na situation oyo nzambe bazali menace na situation oyo Seigneur na kombo na Yesu Seigneur bamona loboko na yo na kombo na Yesu bamona puissance na yo na kombo na Yesu bamona nkembo na yo nzambe na nga baekolo na bikamwa balekaki balobi ete kotia lisusu elikia te akokufa akolimwa akoza lisusu na bomoi te nzambe na kombo na Yesu tozali kosenga miracle esalema miracle emonana miracle elanda parce que olobi voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié en ton nom nzambe na kombo na Yesu na tango bandimi yo lokola Seigneur que ozana makoki ya kosala
nzambe talisa munene na yo talisa bikamwa na yo parce que ozali nzambe ya solo eza na baoyo nzambe bazali na makambo oyo batikali ata na 100 francs te batikali ata na 100 francs te Seigneur bazali ko oblige bango kopesa ba ordonnance basomba bakisi nzambe na kombo na Yesu bamona loboko na yo na kombo na Yesu badatola ke yo ozali nzambe yango wana Seigneur tozali kobelela yo Seigneur tolingi komona yo parce que ozali nzambe mpona biso yango wana Kristo mwana na nzambe zwa lokumu nzambe na bikamwa zwa nkembo parce que bolamu na yo yango ezali komonana bolamu na yo yango ezali kosala nzambe na nguya lokolo ozali nzambe sembola loboko na yo talisa biso ke yo ozali mokonzi yango wana Kristo lokolo ozali nzambe Seigneur osala makambo ya minene ntango ozalaki na mokili yango Seigneur tozali kotanga kati na baécriture tozali komona na baécriture mpona kotalisa biso Seigneur okoki na nyonso osalaka nyonso nzambe bisika bazali na koma hôpital nyonso azali na bandako nzambe meme na bamboka eza na bango bazali kobela nzambe bakomi na suka bato bazali kolela bato bazali koganga mpona bien-aimé na bango na situation akomi na yango lokolo ozali nzambe na kombo na Yesu tosengi loboko na yo kosala tosengi loboko na yo kosala ya minene tosengi loboko na yo kosala misala na nguya katikati na bango parce que ozali nzambe na kombo na Yesu oyo azali mokonzi oyo azali mokonzi tokobondela mpe lokola mpona butu ya lelo eza na baoyo diable abongisi amenase bango na butu ya lelo bamosusu bamenase bango na babandi bamosusu bamenase bango na milimo ya ndenge na ndenge milimo ya sorcellerie eza ya kotelema mpona komenase bango posa na bango bazwa moto kati na ndako eza na mama moko aza koyebisanga na kati ya ndoto na bundi bitumba na ndoto mwana nanga balingi kobotola ye mwana nanga balobi baye ebele baye kolobete na pesa bango mwana nanga ya suka nalobi bokozwa ete bundi na bango na botoli mwana tango mosusu bisika ye ozali ozana bitumba wana bazomenase yo bazwa mobali na yo bazwa mwana na yo bazwa oyo nyonso bazana yango posa tobondeli nzambe asala miracle tobondeli na kombo na Yesu nzambe na nguya ozali nzambe menansi ya monde ya ténèbres tala nkolo na bikama tozali kobondela ezana bango bakozala menanse na butu ya lelo bamosusu nzambe bazali koloba biso tomesana bamenanse biso tokoma komona yango pamba zokande Seigneur diable asa ya kotelema parce que un jour une nuit akokoka kosimba bango mais lokola yo ozali nzambe lokolo pesi biso butu ya lelo nzambe baenkolo na bikamwa diable azali komenanse azwa papa azwa mama azwa mwana na nzela ya kindoki nzambe na nzela ya sacrifice nzambe na kombo na Yesu nzambe na nga baza na nguya te nzambe na nga baza na elonga te parce que Jésus-Christ est vivant oyo nyonso azali kolanda biso oyo nyonso azali kokutana baproblème oyo na kati ya vie na ye bazali komenase ye butu na moi nzambe mpona mwana na ye mpona libota na ye na kombo na Yesu bakolonga te nzambe eza na bandeko mosusu nzambe na nga bazali kolela lisungi bakekouta wa bakoti na banganga bazwi réponse te bakei na bato babikolaka bazwi réponse te bakei na bamagicien bazwi rien bakei na bacharlatan ya ndenge na ndenge bato babikolaka bazwi eloko te mais en Jésus-Christ kati na yo Yesu nzambe ozali kolongisa bango nzambe ozali kolongisa bango butu ya lelo ezala butu ya lobi nzambe bakosimba moto te
nzambe bakosimba moto te na kombo na Yesu nzambe na nguya tolingi komona puissance na yo korenye katikati na mabota oyo parce que ozali nzambe yango wana Seigneur tozali koinvoke yo bamenance oyo ya esprit ya sol nzambe na nga meurtre na nzela ya sol na kombo na Yesu nzambe na bikamwa ekosalema te na kombo na Yesu ekosimba te parce que Jésus oza munene yango wana Kristo mwana na nzambe tozali kotombola kombo na yo Yesu oza malamu Yesu oza kitoko Yesu oza munene parce que ozali elongo na biso na kombo na Yesu. Oh oui, tozali kana prière tozali kobondela mon frère ma soeur ozali menacé mais na ba menace wana bazwi décision il faut osala accident okuta na accident na nzela okuta na accident na musala soit mwasi na yo akuta na accident mais tokobondela nzambe oyo aza na bomoi likambo wana esalema te bamenase wana suka na yango liwa ekota na kati na nzela ya accident ya mort subite courte maladie mais esalema te ekokisama te yo moto ozali kolanda biso ozali menacé tobondeli na kombo na Yesu. ozali nzambe Seigneur tombwama tala nkono na bikamwa ndeko azali menacé Seigneur monde ya ténèbres basorcier bazwi décision bamosu bazwi décision Seigneur aleka akuta na accident akata na makolo biteni ya nzoto ebeba bamenance wana Seigneur bamosu balobi tobebisa ye Seigneur lokolo ozali nzambe oyo azali kolanda biso na kombo na Yesu. Seigneur esalema te Seigneur eza na ba oyo baza menacé te mais ennemi azokanela bango eza na bato bazali kokanela bango asali eloko te Abel asalaki eloko te mais suka na yango babomaki ye pona succès tala Seigneur ozali nzambe tala ndeko songolo oyo azali kolanda biso pona succès oyo aza na yango bazali kokanela ye baboma ye mais na nini na nzela na accident na nini bakobwakela ye maladi mais na kombo na Yesu oyo nyonso azali kolanda biso esimba te esalema te menace wana oyo bazali kosala mpona ye balingi kokosela ye problème oyo ayebi te nzambe na kombo na Yesu esalema te ozali nzambe ya solo yango wana Seigneur tozali kotombola bonzambe na yo parce que oza munene tozali kotombola kombo na yo Yesu parce que toza na moto mosusu te tokoki kotombola kaka yo Jésus Christ yango wana Kristo mwana na nzambe lokola topusani epai na yo nzambe na bikam tolingi komona yo nzambe na bikam tolingi komona présence na yo nzambe na bikam tolingi komona bonzambe na yo kati na biso ozali nzambe munene na kombo na Yesu non tozali kobondela papa mama ozali kolanda nga bozali bato bosambelaka te mais nzambe azali koyebisa yo luka nzambe na vi na yo luka nzambe na vi na yo ennemi akoti na ndako na yo ennemi avandi na ndako na yo avanda azomona nyonso akomi na posa ya kosakrifie mwana moko na ndako na yo akomi na posa ya kosakrifie mwana moko na ndako na yo oya liboso asacrifiaki ya mibale asakrifie ya misato asakrifie oyo 4e alii kosakrifie me lokola toza na nzambe ya solo mama luka elongi na nzambe luka esika oyo
bato bazali kobondela bato bazali kotanga kombo na Yesu tokobondela mpo na ntina na yo olembi libala mpo na ni basacrifice eleki mingi tobondeli na kombo na Yesu nzambe na nga tala libota oyo Seigneur bazali kolela butu na moi bazali koyeba te eloko nini bakoki kosala parce que basacrifice eleki nzambe ntango mosusu nkolo na bikamu ozali nzambe oyo azali komona bisika oyo ezali kowuta nzambe tala ennemi akoti na ndako avanda na ndako azwa domicile na ndako demeure na ye na kati ya ndako na yo lokolo ozali nzambe Seigneur yokela bango mawa sacrifice esalema te sacrifice ekokisama te tala Seigneur tokomi na fin d'année bisika nkolo na ngai diable aza ya kotelema diable azali koluka kozwa makila komela makila kolia misuni mais lokola yo ozali nzambe baye Seigneur diable atelemeli nzambe na kombo na Yesu ekosalema te na kombo na Yesu ekosimba te nzambe na nga lokola ozali nzambe ya solo ozali koluka nzambe bao bakobondela po ete likambo wana esalema te na kombo na Yesu Seigneur talisa puissance na yo na kombo na Yesu talisa présence na yo tala nkolo na nguya moto oyo aza na ndako en complicité na bao baza na libanda bazosala complot mpona koyiba koboma kobebisa mwana na kati ya ndako bakolela bakokanga no na kombo na Yesu ekosalema te parce que Jésus bao bazali kolanda biso baoyo Seigneur opreparaki po ete balanda biso c'est pour cela Seigneur tozali kosenga kolo na bikamu ozali nzambe mpona biso yango wana Seigneur tozali kotongola kombo na yo Seigneur tozali kokumisa kombo na yo oza munene oza bikamwa Seigneur nayebi ozali nzambe na miracle soki nkolo na bikamu Seigneur libota na Israël batraversaki mer rouge ezalaki mpona puissance na yo mpona kolakisa ete ozali le Dieu tout puissant nzambe na nga ozali le Dieu tout puissant nani akoki kosala miracle ya ndenge wana lekisa mpe baoyo nkolo na bikamwa ennemi azali kolanda lekisa bango nzambe na bikamwa oyo ezali impossible bamona ekomi possible à cause na yo Yesu yango wana Seigneur tokabi marso epai na yo ozali nzambe munene nzambe na bikamwa nzambe na nguya nzambe ya solo tala nkolo na bikamwa bazali koprepare oh Seigneur tokuba kolingi koloba abelaki courte maladie Seigneur ezala mort brusque nzambe na bikamwa tokande nkolo na nguya nzambe oza munene yango wana Seigneur tozali kobelela yo nzambe na bikamwa tolingi komona yo Seigneur otikaka bana na yo te memba o bayebi yo te Seigneur nazali korepete otikaka bango te ozalaka elongo na bango ozalaka elongo na biso nzambe olingi mwana na yo mingi Yesu yango wana Seigneur otindelaki biso ye po ete kati na ye tozwa lobiko yango wana Kristo mwana na nzambe baye nyonso bazali kolanda biso na butu ya lelo nzambe la puissance de Dieu nzambe na bikamwa yango ezali kosala na ntango oyo la puissance de Dieu yango ezali kosala mpona kotalisa biso ke mokonzi na biso c'est Jésus patron na biso c'est Jésus yaya na biso c'est Jésus oh Seigneur tozali komienga yo nzambe na bikamwa tolingi komona yo nzambe na bikamwa tolingi komona présence na yo katikati na biso parce que ozali nzambe bayenkolo na bikamwa Seigneur bazali préparé nzambe mpona kokende kosala bamenance na bafoyer ya bato na bandako ya bato nzambe na nga na kombo na Yesu baza na nguya te na kombo na Yesu baza na elonga te na kombo na Yesu baza na makoki te parce que oza munene totomboli kombo na yo Yesu ozali malamu nzambe na bikamwa tombwama nzambe na bikamwa zwa lokumu nzambe na nga zwa nkembo parce que oza munene nzambe ya solo kati na biso ezali yo nzambe na nguya totomboli kombo na yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu non tozali kobondela mpona esprit de mort
oyo azali kokota na bandako ya bato, azali kokota na esprit de mort, bazali kotambola na séjour de mort elongo, baza kokota na bafoyer ya bato, baza kokota na bafamille ya bato. Tokobondela Nzambe, Nzambe batela bana na yo, batela meba o bayebi yo te, parce que esprit de mort azali kotambola, azali koluka bisika ya kokota na kombo na Yesu, azali koluka meme kokota na ba hôpitaux pona koyiba bato, azwa mutu moko te. Eza na ndeko moko azalaki na hôpital na mwana na ye ya mwasi, oh mwana Nzambe afongoli ye miso, azali koloba mama tala bato bazali koya kokanganga, tala bato mibale bazali koya kokanganga, mama azali koloba baza wapi, alobi ete bangoyo bazoya bakomi pembeni ya mbeto, bazwi mwana mongongo esili, mama zomona bango te mwana kufi. Tokobondela Nzambe kolobete Seigneur, esprit de mort azali kotambola na bandako, azali kotambola na bahôpitaux, bisika bato bazali kobela, yo mama uzali koyokanga, ozana ndeko aza na hôpital, bondela pona yango, esprit de mort ayiba te, tobondeli na kombo na Yesu. Ozali Nzambe kolona bikamo atala esprit de mort, séjour de mort bango wana, bango mibale bazali kotambola pona koyiba, koboma, kobebisa. Nzambe oza Nzambe munene, ozali komona tala na hôpital songolo de wana diki kokota, azali programme ya kokota ya koyiba. Nzambe tala nkolo na bikamo na polyclinique songolo de wana azali kokota pona koyiba. Ye wana Seigneur azali kokota meme na prison, azali kokota na bandako Nzambe ya basoda, azali kokota na bandako ya bapolisier, azali kokota na bandako ya bafonctionnaire. Nzambe azali kokota na bandako ya bariche, mais lokola yo ozali Nzambe na kombo na Yesu, yo esprit de mort, séjour de mort, lokolo ozali kotambola elongo na kombo na Yesu, ozali kopengana bino mosika ezala nkolo na nguya pona bafamille na biso na kombo na Yesu, tozali kopengana bango mosika Nzambe na nguya. O nkolo na bikamwa tozali komona yo Satan liboso na biso, tozali komona yo na bakomplot na yo oyo ozali kosala, lokola Yesu apesa biso pouvoir ya kozala bana na Nzambe na kombo na Yesu. Oza na nguya te, ezala bandako ya bakretien okokota te, na ndako ya bakretien bokokota te, na ndako ya basali na Nzambe bokokota te, ezala bandako ya bao bayebi Nzambe te, oza na nguya te, parce que mbula ezali kobeta. Seigneur, eza pona batu malamu pe batu mabe, ozali koleisa batu malamu pe batu mabe. Yango wana Seigneur, toza na confiance epai na yo, ozali Nzambe munene. Yango wana Kristo mwana na Nzambe, totiki manso na maboko na yo Nzambe na nguya, batela sunga, tomona tango nyonso loboko na yo, tomona tango nyonso présence na yo, tomona tango nyonso puissance na yo. Soni ya esprit de mort, soni na yo Satan, eza ya libela, mukolo moko te okolonga biso, lokola Yesu akufa kipe asekwa biso pe nkolo na bikamu liwa eza na pouvoir likolo na biso lisusu te. Nzambe na nga, séjour de mort eza lisusu na pouvoir na biso te. Yango wana Seigneur tozali kotombola Nzambe na yo, tokimisi yo parce que ozali munene na kombo na Yesu. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout cœur. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout. Oh, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci. Oh là, merci, merci Jésus de tout cœur. Alléluia. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout. Tokotombola kombo na Yesu, pe tokosenga makila na nkolo Yesu, mazipa biso tobondeli. Nzambe tata na biso na likolo, Nzambe na bikama, Nzambe na nguya,
yonde nkona bikamwa mbusa monene yonde nkona bikamwa mbusa bisosukani na biso yango ata kristo mwana nzambe tika ete nkona bikamwa makila na yo mafilika biso parce ke oza monene yango wana seigneur totongoli bonzambe na yo likolo na biso na misala kitoko mpe ya malamu osali kati na biso na nkombo tika nzambe azwa lokumu na nyonso oyo asaleli biso na bolingo na nkolo tokutani lisusu mokolo na jeudi na 21h30 nayebi ete libondeli oyo perse ekoti ekosala misala kokamwa na moto nyonso oyo akondima yozala kaka na kondima ete nzambe asali ya bikamwa asali ya kokamwa na bomoi na biso toyebi ete bao baza na bopital yawe asi asali oyo azalaki kolia te akolia oyo azalaki kotelema te akotelema na nkombo na yo yesu yango tozozwa libondeli ya suka tobondeli na nkombo na yesu. Père céleste, tu es le Dieu tout-puissant, yo bongwani te tika ete butuma lelo ezala butuma kimia oyo nyonso eleki nzambe tofiniki yango na se ya makila na yesu nzambe oyo asali likolo mpe na se abongi na lokumu abongi na masanjoli abongi na nyonso na nkombo na yesu. Amen. Tika nzambe apambola biso apambola mabota na